Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas, en tout cas, Koloba, Isa Passi, Mena Komeka Komes, Ko s'expliquer, Bo comprendre, Ngaibo la Nangane Bandeltina Suka, Pobo Zwapena, Matei, O Nazakote Yabino, Balobaka, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Waneza Maloba Nangai. Donc, Leloyo, Fali Asali Mbeba Munene, na communication na ye. Na semaine oyo entourage naye basala ki makambo ya kende koloba babongisa ki maloba me bayeba kite impact nini ekozia ekozala na sima wana soki marche oyo team niki menga bazako sala avec NK de Bundes baona pe simbote ya passa bayebinga tenga pe nepi bangote soki marche oyo bazako sala le 15 oyo soki le 14 mai oyo 2021 soki le kikaka. Je vous assure, fali ami koti si na libulu. Basi na lobaka nebi sakabino, mwasi soki aleli. Maya miso mwana mwasi eza très dangereux. Il ne faut jamais koleli sa mwasi. Na lobaka ngo toujours, me batu bazwa kangana nini na loyenge. Mwana mwasi eza muta kosakana na ete. Soki a deside kaka, kebeba, eza neti uraga. Soki leloyo, basi oyo. Baza kobunde la penda nini injustice au fait à la femme africaine si elle parvient à ya kosala marche wana na Belgique na France na Angleterre fali bakoyeba ke yo mutokanga ki mwana mwasi injustement et puis okozala na ba problème et cause répercussion et kokoya tolinga tolinga te tolobaki nini makambo ndenge bimi déjà na réseaux sociaux to uta rezana oyo akosibir konsekansi. Nga nakomi komona deja, nakomi komona mutu oya komela, akozwa nini, akozwa makambu wana. Bako vande la ngobo na ndenge ba piki me, nga nazako nakoloba kombote me nazako tala kaka ne makambu zako kende. Saratola, keke swa mabe na ye, keke swa mabe ya Saratola, il fala ki ale kananu na jijema, ava bako tse na boloko. Nga naza kotele melande ba desordre wana. Pona ngai. Sara asala, asala mabe. Azala na erere. Azala mutu ya soki ndenge nini. Ifu aleka na justice na jijeme. Ifu ba jije. Ifu akuta na mutu oyo. Amemie na justice. Ifu ba solola. Soki aishuwe. Ndeba komemaye na boloko. Me okongo baza komema mutu na boloko. Ava kosamba. Quelque part a prison. Avant d'être jugé. Ça ne se fait pas comme ça. Il y a un bana basi ba telemi balobi injustice ya boye. Jusqu'où toza kuto continuer na makambu ya boye. Il faut que ça s'arrête. C'est pour cela que na pesi bana basi yo réseau. Moi je les donne le réseau puisque c'est maintenant que je comprends que les femmes ont une force. Quand tant balobi assez c'est assez, on en a marre. Boko zuwa biloko na bino. Atuka nga na pesi bino courage parce que nga na encourageaka. Batu oyo, bazako défendre droit de la femme africaine. En tout cas, c'est ça. C'est ça moi. Je ne blague pas. Je suis dans la vérité et je continuerai d'être dans la vérité. Côté moussousu, divagation oyo, banini, bal blocage oyo, batu bazako sala. Balukuta oyo ba chroniqueur oyo bazako mema na ba réseaux sociaux pona ko boma pona ko nini ko kata visibilité ya mombi na ba plateforme na biso ya ba congolais mombi aza mutu alobaka mingi te me faso a travayaka bota la zako mema na ba disque ya double platinum double platine eza na Congo. Amemi yango, yaza mizike na ye, eza ya communauté te. Yango naza koloba, tuzana de kategoria ba mizisye na Congo. Ba mizisye oyo, baza ba international mena communauté, na ba mizisye oyo, baza pena international oyo, ba katisa pena mai. Mombi yazo zwa double platine na niveau ya ba Amérique Latine, mboka ya ba Shakira, mboka ya ba Jennifer Lopez, mboka ya ba Pitbull, azako ya ba roi Pelé mboka ya ba Maradona zoke ndeko zwa trophée kuna amemyango na Congo sambunda samakelele sake chroniqueur alobelaye aza bien azako sala makambu na ye parce que alinyima makambu ki congolais te na carrière na ye simple chose est là
bino batu bolingi ko évoluer na mboka ya libanda, bino batu bolingi ko évoluer libanda. Méfiez-vous na ba groupe ya ki congolais oyo, congolais mutu ako bebisela yo vie, congolais ko linga jamais évolution na yo. Ah, je le dis et je le répète. Congolais za mutu ako bebisela yo vie, ako ya pemeni na yo, ako mi camarade na yo, ako copier yo et puis a pirater yo a bebisela yo vie. To mona ngo ba tebele ça et salema e pa ba tebele, le loso ba tebele ba kweya, ba sila, c'est pas parce que bazala ki maël était. Parce que abenda ki kongole pembeni na ye. Mombi mayele abenda na azako travailler musique na ye eza mindele, musique na ye eza ya bato pa mpamba te bato akota ka concert na ye eza mindele kaka. Eza ba allemand, ba eza ba danish, eza ba suédois, eza ba américain, eza ba argentin, eza ba colombien, bango bato akota ka musique na ye. Si kabiso bato lela ka soki faleza penda grand star abeta na stade de France tondi maye mo nani oyo abeta wana maître Gims abeta ye atikala jamais koloba kaza star mais abeta wana fali double king quatre kaso beta stade de France tondi mayo di beta stade de France tondi mayo makelele apamba ba trafic inflation toza koboya soki penda olobi koza yo Beta Stade de France sans invitation, qu'on invite mon tout est quota yo moko beta. Un total à ceux qui osent la capacité nini. Parce que aussi li déjà et l'op au sali oyo na 2021 et qu'on kangayo ceux qui kaka batu oyo. Sara tola n'habite ceux qui mutu ata osa star et te osa l'op ya gravité ceux qui kabasi ba telemeli yo balobi bako supporter yo oko kende liboso. Sarato la oyo toze komone pamba wana. Soki bana basho ba telemi. Esali impact ba telemi kaka ba sol ba sali ba nini wana. Eza la 3 personnes. Soki kaka ba tie media e otala media kaka esali eloko wana e visionner loko wana. Fali. ba Facebook oyo ba media bele tala kaka ba Facebook. Ezana bato basala kaka ba translation na ba biloko oyo. Batu ebele si kabino telemake mutu asala batu asala ki entourage na yo oyo babungama ki pona ko préparer maloba okene koloba kuna bakosa ki yo soit bakosa ki yo te me baeba ki te ke force nini eza sima ya niki menga zo sala makambu na kimia soki botali bi azolo bate azoba makambu na yete eza kimia lelo soki marche wana esalemi soki marche wana esalemi na Allemagne soki na Angleterre et ça l'a na France, na Belgique, ba pays clé wana ya Europe. Encore mindele baza batu balinga kape ba beze, ba kolukisa baye ba eza nini, ba kolinga baye ba sarato la zanani. Soki bazui communicatrice moko ya bien, kantre bango, bazui enka de bundes wana, po azolo ba bien, azolo ba pena mino kwe bele, soki ba pesye pena mikro, azo a chance ya koloba. Me fali bako griye o makasi. Nazo comprendre que tout ce qui a kende ko azalaki mutaza mayele boye NK de Bundes mayelo azanazo monaza nango comment se fait-il azalaki membre mutuneti Karine Mokonzi azala membre ya Karine Mokonzi wande nazo comprendre te parce que mwana mwasengo azat très intelligente trop éloquente ayebindenga ko solola yenga ki a gérer penda Karine Mokonzi po aza tête vide, aza bourrique, aza moi si atangate, aza fille de la rica kaboy. Mais moi na moi si oyo NK de Bundes François aza koloba, c'est une fille très trop intelligente. So ki ye pena, asimbani na niki menga pena ba simbani na bo moko, mais, et puis sara tola ba yeko salele marche boy. ça va péter en tout cas, nga na zolo bakaka, eza façon aza kumone la makambo. Mais en tout cas, bolimbisa eza façon nanga kotalela ya kolobela place yo eza place yo penza soko memi moi o memi famino na tongo soit ba pokwa eza na ka parke moko eza pembena na bufandi bozoka pena mu pepe ya osea pacifique eza ko beta bino malembe donc bokoyoka bien ozoka o sentiment kitoko kwa en tout cas na ko inviter ya parke yango pe yangwana deja na ko inviter bino en tout cas bino bozana posa ko ya na Canada
bobenga ngai botuna ngaba kon banini soit bokoti na ba na banini na ba site internet na ba ya gouvernement Canada boko se rasigner na makambo ebele. En tout cas tozawa ba makambo ya bien za kotoyo soki état de droit ezaki déjà na Congo tongaki tomona déjà na ba faso baza ko kumbela makambo ya saratola eloko muke baza ko benga mutu mutakoti prison ça koleka na jugement. C'est ce qui m'étonne na Congo pena otoza koloba ba élection comme ezo salema Fachi Beto biso batu ya IDPS tozo mona ke en tout cas ezo simbate soki boende pena état de droit ezak Dotolo ba état de droit ezalaka ka ya vie chichi ya Fachi Beto ezo simbate to ebite soki eza état ya nini. En tout cas vidéo nangeza ezo kene na suka na otika bino botala parti yango tina suka po vidéo nangeza kananga ba 12 13 minutes kaka suka wana donc awana kotika la bino 2 minutes bo savourer ville nengeza on est dans le beau et à la prochaine bye.